Ah oui, papa, maman, cher honorable, chère excellence, votre satisfaction est notre devoir. Voici la solution rapide pour toute activité des transactions immobilières en RDC. Pour la vente, l'achat et la mise en location de vos biens, meubles et immeubles, contactez l'agence congolaise de prestations et services. Mbote libota ngayo naye nayo lakisa bino fimbo ya ndaku kano ya ndaku tokende bongo tozonga nanu. Oji mamacita, tu es tant de qui de moi de nous pour toi je t'ai redessi massa. Vas-y mamacita, Oji mamacita, en plan ensemble je t'ai dit j'étais à travers le mininga. Oji mamacita, tu es tant de qui de moi de nous pour toi je t'ai redessi massa. Oji mamacita, en plan ensemble je t'ai dit j'étais à travers le mininga. Quand je pense à toi je suis pas allé, je suis BG encore. Tu t'en fous de mes reproches et de mes erreurs qui sont moches. La bonne j'arrange mes souvenirs dans la rue, je deviens rail quand je suis dans le... Mbote libota bandeko babolingo ngayo susu edingo male millionnaire na ye. Na lakisa bino fimbo ya ndaku nde na lobaki to bandino libanda tout à mira libanda pour à partir à mira libanda déjà epesa idée. Donc na lobaki na zongeli kolakisa ba fimbu ya bandaku totala tolinga tokotana na kati bongo totala oiza libanda tokotana na kati tozwa idée. Voilà, film et bandi papa maman fongola TV benga bana nyonso bo vendre ensemble bo pesa na ba idée pour na lobi mikolo na siliki. Donc na ola sabino bilogo eza ya kanda. Bilogo eza ke non papa bana benga bana nyonso balala ki la musa bana. Et puis ça ba on film et bandi makambo e bandi ding ngoma les millionnaires aye na mamba sika. Donc au pavé na ola sabino ndako solo ndako yango ndako oyo tozo yango ka lelo tozo lukela ngo client. Donc ils ont une superficie à 766 mètres carrés pour le lupango. 766 mètres carrés, autrement dit 36 mètres sur 20. Donc largeur à 20, moulaïna à 36 mètres. Les détails sont sur dimension, tous sur place pour nous la caca intéressé. Oya monia vous a intéressé, pardon, commentaire rebellité. Yes, commentaire rebellité, biloba lobate, benga bengate, pardon. Le pan yango ezana ba norme, ezadana ma mounion soit danger. Donc le pan eza 766 mètres carrés, ndeka to lobi 766 mètres carrés, autrement dit 36 mètres sur 20 et quelques ingrédients moreza wana ou et ça la keto komana 766 mètres carrés. Donc lupango yango yo ndako yango yo to bito lakisa non libanda lupango avant to kota kati ya kanon ndako yo to eza libanda ndako etongami na ba norme bacheli biso pavé bacheli biso baloneli biso ba fleur bacheli biso na peinture. Donc yo a eza prêt à porter nde balobara koti na boutique so maquette po oya ndekaka kolata. Donc tout ça toujours liboso tout ça ka étude extérieure pour balobi libande za katité l'homme so mona libande za danger na kati okota boye mbwalala. Donc tout zone vue externe vue extérieure pour être okota na kati to ebandeni ya kosala. Donc le pont ezote kama na limite place totelemi awa wana to lobela ngo sima to laksala no libande za katité to tala non liboso to zo idée to rebaluka na sima to zo pe toujours idée. Donc le pango eza 36 mètres sur 20 mètres plus ingrédient mon na simeza mo forme mo trapèze mo kie. Donc ils ont pesa mo idée le pango ils ont te kama tozo lakisa o eza na ndenga sima o eza na ndenga sima awa eza logette bomoni logette esalami na ndenga solo logette oyo esalami na ba norme. Donc okoki kotia panneau groupe électrogène. Donc ba ingénieur oyo solo nde basalaki yango
et salami vraiment na ba norme wana to le bebelete binomo bomoni logette ndenge salami na ba norme donc ndako oyo lupango to lobaki superficie na osiko superficie ya ndako ndenge ndako etongameli na superficie à 433,65 mètres carrés. Donc le pango etongami na 766 mètres carrés. Ndaku etongami na 433,65 mètres carrés. Donc espace ezali yango to like ça partout na liboso ciment. Bomona donc okobaluka ndaku mobimba et puis na suka to relax limite place oyo toyokanaki ezotekama donc juste na guérite oyo omoni place guérite ezali ok ti na garage wana esika ezali donc ato baluki skosu na sima ndako ato esko na ndenga sima ndako donc toyaki mpandi place bomoni logette wana ezali totalaki coin oyo donc ato tozo baluka sko na sima tolakisa puis esika ezali ya mai en cas de coupure, il y a régie des eaux. Il faut recourir na puis oyo eza na ciment wana. Donc oyo eza ciment pavé eza partout. Pavé eza presque partout. Et si comme moko 42 botala yango pe pavé baningaki bacha mais to jui décision à côté ka binomo boye biso mta jui décision à côté ka donc idée ça l'arrangement belé ça la sauté yango moni to tika on a état ou dans to teka lupa on a état ou na beauté na nyonso oyo yango biso tozo tekela yango donc lupa on eza déjà ndaku eza na ba chauffandise eza déjà na biloko ya toilette ba meuble à cuisine déjà ezalaki prêt mais tout le bit tozo teka donc peut-être to la chance ya cha ngo li sauté mais mutu o akosomba ce qui a saigné que non ndenge ezalaka toujours tokoki koyokana oyo babenga yango ba chauffe eau chauffandise chauffe eau chauffer yango wana tozopusana tozolakisa vraiment lupango calmement et sereinement malembe donc pona déjà entrée de jeu toloba place tozali tozana commune ya Mongafula donc ndako etongami na commune ya Mongafula na secteur ya Mitendi donc Mitendi ezali nde tolobaka Mitendi eza monene Mitendi eza na ba secteur na ba localité donc Mitendi soki au bandi ba douane oye jolie cité après jolie cité toi na quartier Grand Hôtel après Grand Hôtel toi na quartier Bel Air asko toi na quartier Bel Air quartier oyo na lobaki tozo faire découvrir bino ba quartier o nzamba osa mikolo nzamba osa ba quartier sika ba quartier oboye ba kaletonda déjà nzamba osa ba quartier sika donc référence nango ezali na sima ya Bralima donc concession Bralima dépôt ya Bralima route eza wana mutu nyonso ayebi donc en attendant to tala botika biso pe to loba to pe adresse donc adresse ya lupango yango wana to na quartier Bel Air na sima ya concession ya Bralima place oyo Bralima ayaka ko bomba masangana e pona ko servir Mongafula mobimba ezandi awa donc yango wana a totali libanda tokota sko na kati awa entrée ya salon neto lobaki libanda eza kati te tolakisi libanda tokota sko na kati to atwana Mongafula na Mitendi quartier Bel Air donc oza deuxième entrée ya salon to moni première entrée monene deuxième entrée bon to expliquer ce qu'on ndako ndenge ezali po boyebi déjà commune lupango ezali na Mongafula Mitendi na quartier Bel Air donc atokoti sko na kati salon yango donc atwana double salon salle à manger donc yango il y a double salon même minene a courant ezali to opelisa ba minda bomona courant ezali donc to na salle à manger onyoso eza salle à manger ou wana place to telemaki eza salon
tozo poussana. Après avoir coûté la salon, salle à manger, tozo belema. Où ils ont deuxième entrée, tout l'accès pour nous balibanda. À toi na toilette visiteur. Toilette visiteur yangoyo. Awa toi na okoki chango bureau, okoki chango chambre, okoki chango salon ya bana. Donc tout na double salon. Salon munene. Tout à l'isco deuxième salon bana, okoki chango bureau, tout ça. Ils ont dépendre na yo. Mais pour nanga à ta chambre, ils ont munene. Donc à toi na couloir, voilà. Bah pelisi biso quelques minda. À toi na chambre à parents, ou toi na dressing. Entrée, on a bien entrée. Donc chambre à parents, on a bien chambre salon. Pour ça chambre munene na dressing. Dressing. Bah tu vas dans la Londres, bah il dressing. Dressing. Donc biso ana Congo bah dressing ya raté. À toi na salle de bain, il y a pas parents. Des alara toujours salle de bain ya ba parents. Donc tu as la salle de bain à 6 mètres. Na habité soui. Na habité donc na rolo bébé l'été. À toi la chambre, il y a ma fille. Chambre ma fille en haut. Ils ont un balcon, il y a ba basi balingara. Et moi libanda, abenda beauté, moi crayon, moi tout ça. Tout chez le au balcon na chambre. Donc à tout chez le au balcon na bango en haut donc tu vois le coin a 4 balcons. Balcon ou à chambre ma fille, balcon ya ndenge ya bureau, to salle déjà bana, salon bana. Sali na double véranda et entrée. Sali 4 vérandas. Donc, aux toilettes, il y a des chambres. Oyo, chambre à ma fille, na chambre à ma garçon, toilette na bango, yango. Donc, au total, tu as 3 chambres, 3 salles de bain, salon, donc double salon, cuisine, salle à manger, magasin. Donc, en tout cas, Maramoutou est bien. Dépôt, tout comme ça, on peut chambre au chambre à garçon. Chambre à garçon, en haut. Donc, ndako o mobimba totalia ki toko oyo. To chango na primo ko ya $170,000 à discuter. Boyebi prix à ba terrain, boyebi pasi ya kotonga. Moni muninga era che lupango na en vente boye. Toyo karape pasi ndeti ngana na kinbwe na yo ka pasi ya mutu o atongaki poko tonga na Kinshasa toyi beza pasi donc ebo moni muta tongi bwe na ba norme tongi vraiment na ba norme solo donc beaucoup de respect donc atongami vraiment o eza cuisine o eza magasin munene bwe donc magasin au kobomba mabiloko basaki ya fufu basaki ya loso ba makambo donc c'est ça le magasin où tu as cuisine quelques meubles déjà eyaki mais tu as teka yango na ndenge ezaleli donc to bima biso tout là que ça peut quartier moi libanda merci beaucoup tobimi voilà à ce que ça quartier tozo la kisa tozo tant ya la quartier mo bimba ndenge ezali nde na bimisaki na jolie cité a peto sala yango donc le pango tolobi eza $170,000 à discuter pour na ba oba koza intéressé benga biso numéro ezali to solola $170,000 à discuter yeba prix à terrain yeba coût ya mutu atongi benga to solola pour na ba oba koza intéressé merci beaucoup bye.